Yango abengaka bango ba imbécile. Yango akoma benga Fally c'est un imbécile tout fait. Mpona baki imbécilité boye te frère, frère te nga nabaki nano nalobi te. Oh, tosolola ko tosolola ya biso obenga Fally imbécile po imbécile aotikala imbécile te na yoka wana nga naoloba ngai Liverpool nga mwana mboka nga congolais na mboka na nga Congo. Bozala na barespect ya bato ya lokuta deja ya lokuta batrophée na te ya lokuta batrophée deja batrophée wana tout na el Congo ezala nango lokuta po miziki ya Congo etambola na ni trophée. Toyebi ndenge miziki ya Congo ebanda lelo boye na ignorance. Mais Werrason pas za déco yango toyebi bakora eza ba vrai trophée okete sera bakora kibwisa pipa papa wera kutu nakoma ba wera na ba JB po biso tokoli mpe na wera JB tomona mpe nake kibwisa pipa 20 na nosa eclipse ebima na mokili album moko te ebima na Congo na génération na biso na bafali na bafere ekoleka kibwisa pipa bama ya wapi batrofa bapede so trofa bapede tondimi frère ya bapede so mpe Fabrigas yanga kotana linganga bapede ye na nzambe na ye po babuzoba nde yango tolinga te buzoba oyo oyo neti Fabrigas yanga kota ekomi buzoba ndeko nanga batrophée na bango wana to bafilme erevesa da ya bapede ndeko nanga Fabrigas awenge ana ADN verso nango toloba yango lobi Vincent alobeli makambo ebele oyo ya miziki ya Kongo oyo lelo baignora baza mpo na nzala baignora baza neti moni biso esala biso plaisir wera ye mwaleka na tv alobaka makambo na ye biso kanda kanda moto wana yango ngai neti boye naolala te nakomi meme traumatise naotala mpena ke ah bato ko mitema mabe eske eza Fally moto Fally moto alotindaka bato na tv bayaka balobaka makambo ezanga ntina si biso mpe tolobaka makambo afali ezanga ntina mpo œil pour œil dent prison eza te soki boye na makofi tobeta na taki misiki na misiki misiki ezalaka bongo humilie torturé bana wana bamanix omwa teke moto ayebi eloko te moto ayebi eloko te aza ignorant ayebi wera te ayebi jibe te ayebi papa wemba te ayebi kester te niveau bakomisa musique ya Congo. Donc musique ya Congo oyo ezalaka déjà international tobanda koloba ngo combien de fois de musique oyo eza musique oyo papa ta boule abetela ba 7 fois ba Olympia un ignorant basankara bamosaka ce sont des balâches lelo bakoloba likambo ya JB bien te po JB mo alata kitoko nde Vincent alata bakimono aye asipike bato ke papa ama eke na lukanga tona lide nanga na collaboration na tona lide nasala featuring boye miselot alanda wera na Afrique du Sud mo makambo tona mposa bavie nde baloba po bato mosusu na te vana nzala na ye ayebi ke nakoloba mama Fally kaka ndenge wana po wera boye non te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atieli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. Moto chaud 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 tokokabola chaud lelo hein, na Liverpool l'hiver soldat sniper ya bagaulois tokokabola na ye chaud. Merci na bato tu batalaka biso notamment général manager Clovis Fimpa, pourquoi pas mama Doris Mayamoto Mayatumwa Gianni Tambu bambote na bino yango wana ye pourquoi pas équipe technique oyo accompagne nga toujours Armel Wongo Berlive Ngamete napesi bino bambote ebele nayebi te soki Armel Wongo aza prêt amema nga pa Liverpool parce que tozotete eloko oyo nayebi biso na ndenge ya motema mabe moto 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 Liverpool ozonika toza tozonga ye déjà mwa kala kala tozonga ye déjà biso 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 kota king depuis jeudi. Jeudi soir vu que nzela nzela eza mabe makasi nzambe abateli biso ndenge tokendaki tozongi mpe calme moto azwi problème aza te sauf bato ya mitema mabe balingaki bameka papa Hervé mwana nzambe nika boronina po Ferre Gola voyage oyo tokendaki mwa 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 bandoki bakotaki mpe. Bakotaki, bayaki bango, basalaki, bameka mwana Nzambe. Mwana Nzambe, bameka ye, balonga ye te. Mwana Nzambe, baluka ye, bakoka ye te. Donc omoni, toza na moto. Donc Ferre Gola, félicitation, amemi biso voyage oyo toyaki na bino. Ce n'est pas donné n'importe qui. Oyo eza devoir Papa Hervé apesi bacommunicateur tout. Omoi, ntango omema bato no ata poto, faut baplace ologe bango. Merci na Ferre Gola, surtout bagaulois tout ya mokili mobimba oyo batindaki bambongo. Taka biso toyaka na Mwanda, batinda code mpo tovivre. Félicitation na bato ya bongo lokola ba DJ Zulu na Lubumbashi. Nabosani te masa na ngai Natire Mokawa, papa na Queen Eninga. Ye mpe atikaki ngai te. Nabosani te mama Tete la Gauloise, atikaki biso te. Sans oublier manager général Clovis Fimpa. Clovis Fimpa, ye mpe na chaîne mobimba ya Kongo Esengo na baawachi baso. Bakati fola batikalaki. Biso tu tozali na Mwanda mpona événement oyo tokendaki koparticiper na mboka Mwanda, précisément na Congo Central. Merci, merci Papa Hervé, alakisi ya capacité mpona yala wana déjà. Yala etonda jamais. Toyaki na bino, bato tu babeta na yala, moto atondisa yala lokola Ferre Gola aza te. Mpe na Congo Central, moto abetaka concert ya mbongo, babi ça fait plus de 10 ans, 15 ans, 20 ans, moto abetaka concert même ya 10 $ aza te soki Ferre Gola te. Bato tu bakenda Congo Central, babeta baconcert ya badrapeau. Badrapeau nde? Kasi ya bapoliticien. Héritier Watana bauti obeta na Mwanda, plein à craquer. Nakoya, nakoya. Merci na banda na vie na biso DG Polo. Toyaki na Mwanda, taka tolali au bord ya océan, VIP. Bayambi biso VIP, VIP ya mabe. Mpo nini? Mosala na biso. Donc neti nga boye na Mwanda, ntango toyei likolo ya podium, tozalaki bato baobelela nga. Donc tosentiri ke tosala mosala na Congo, eza eyendimama na miso ya bato. Toya bajeune, topromettre elobi tozala, tohérite bapouvoir. Bato ya nzala baalelo ebele, babebisi bulo na nzala. Bavia na mikolo wana tu, babebisi bulo mpona nzala, mpona bapasi ya bandako na bino, na bana na bino, na basi na ata bwaka na bapoto na bana. Me bozaka na nzala mpo lelo ezomonana. Biso topromettre. Merci bato oyo tu basoutenaki biso na Mwanda, Semblo Mayala, Hotel ABC, bambote ebele na Mwanda. Toke kitoko, tozongi kitoko. Ya Pichu Botoko Ibu Noir, moto asimbaka malete ya kibokonzi ya Ferre Gola, ya Pichu Botoko Ibu Noir. Sans oublier toye na Dieu merci Gada, chauffeur ya Papa Hervé. Papa Hervé alongwaki na bajeep na ye depuis Kisasa ti Mwanda na bachauffeur na délégation, bagires Zamba, maître jeep ebilanga makofi. Tozalaki wana. Nakoya, bamekaki te, ndeko nanga, bamekaki. Sikoyo mwana Nzambe mo te, bamekaki mwana Nzambe. Nzela mwana Nzambe alekaki, Satan mpe alingaka aleka. Papa Hervé, vu que c'est un mwana Nzambe, lelo to na misike ya Kongo, mwana Nzambe ezaka Ferre oyo. Bato tu moni, bandoki tu baa lelo bayebi lelo. Biso tuna bavia mikolo na biso, moto aleki Ferre na miziki aza te. Batrophée na bino, bozwaka makambo na bino tu, bato tu bayebi na bachef de chef de Na bia yo obi ke bino na Mwanda, bino nde bato botondisi. Depuis Mwanda ebanda, moto abeta concert. Héritier, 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 depuis banda kokende Congo Central, na abeta concert ya 10 $ te. Bato ya Mwanda, abeti 3 concert na Mwanda ya ofele, ya ofele, ya ofele. Tour asuka dike, mwana Nzambe ayaki na baapôtre na bapasteur. Biso tozalaki wana, bakimisi, akebeta na zamba na village. Amonanaki ata akoti ata aboma te. Kota alalaki, toyebi te so alali na banyoka, soki balion. Taka abeta concert na zamba mpe ya badrapeau. Nabaki nga mwana apesaki tano abai na koloba te, mpo biso ozali sur le terrain. Biso otikalaki na Mwanda, tobetaki samedi le 9, tozali na barbecue le 10. Après bato tu bazongaki, biso otikalaki na équipe à Léopard de la Sape mpona kocontrôle te. Nga na sniper mpona kocontrôle, akiti na babanana mpona kocontrôle. Natamboli Mwanda mobima, naketi na bayema mpona koyoka mpo toya koloba. Biso tovoyage mpo toya kosolola mambo ya bien. Ngai nayaki na ngai na TV teke. Est ce que ntango bato bauti wuti Mwanda baye, ngai nalobi, nalobi te, nazela yana bato baloba. Mais Kisasa na bandoki boye kolobaki o Héritier abeti concert na Mwanda. Depuis bandoki Mwanda, trois concert ofele ya badrapeau mpe baimage eza na abeta concert ata ya 5000 na Mwanda te. Avec beaucoup de respect na Ferre Gola, ana moninga Héritier te. Héritier na bafan club te. Ozalaka na bango te, bazalaka te. Baspiritas wana baye kobima ntango miange ebimi po midemo esimba te. Tosola bien, bazalaka lokola biso bagaulois. Bagaulois eza na bavie ya mikolo. Papa Sasu alingaka Vita Imana depuis Solola Bien, seke ayebi Ferre depuis Solola Bien ke Ferre Gola. Ferre acréa bafanatique te na 2020 lokola nde Fally acréaka bawarrior na 2020 ntango abeta Bercy na ye. Tokolia, toyebi histoire, tobandi mama musique oyo lelo te, toyebi ebele. Biso toya lokola bana na baaventurier, bamanix te, bayebi, bayebi makambo te. Biso lokota mpena bandule. Tala biso okenda baconcert ya baviva la Musica ke papa oyo mba orépété na Matonge boye. Toyaki bana mike, tokoli na Kisasa. Donc toya teke lelo misiki tolanda yango mpona nzala. Donc towana eloko tokolanda na misiki te, po tobanda olanda baFerre kala. Ferre Gola bolandaka ye kala, asali orchestre chez mama Rosita, bouta batiki boyaka bosala bato ya Ferre. Donc lelo tolanda teke moto akopianga mbongo mpona ya koloba makambo moko boye oyo na maîtrisa te. Donc biso toyaka, toyaka makambo tomaîtrisa. Tolongola makambo Héritier, mpo na Mwanda abetaki concert te, abetaki na zamba ya ofele ya badrapeau ya honorable Modero Ntimba. Donc ça veut dire que bato tu bayaki, bazwaki ba 2000, 3000, 4000, 5000. C'est vrai, Ferre siko abeti 10 $ na yala plein, 8000 francs, place normale. Soki oye na TV, nga napesaki bino ntan boloba, nga mpe nabaki na koya koloba. Napesa na ntan tobanda na semaine na sika. Towuti ba église, totie baofrande na biso, toremercie voyage ndenge elekaki. Siko mosala siko ebandi. Boyo omoni ke de trophée ya wapi? Bama ya wapi? Batrophée bapede, so trophée bapede, tondimi frère ya bapede. So mpe Fabregas anga kota na linganga bapede ye na Nzambe na ye, po babuzoba nde yango tolinga te. Buzoba oyo oyo neti Fabregas anga kota, ekomi buzoba, ndeko na nga. Batrophée na bango wana to bafilme erevesa da ya bapede, ndeko na nga. Fabregas awenge ana ADN 20 nango, toloba yango lobi. 20 alobeli makambo ebele oyo ya miziki ya Kongo oyo lelo baignorant baza mpo na nzala. Baignorant baza neti moni biso, esala biso plaisir. Wera ye mwa aleka na TV, aloba makambo na ye mpo bana mike mpe na biso tocomprendre bango. Basankara, bamosaka, ce sont des balâches. Lelo bakoloba likambo ya JB bien te. Fo JB mwa alata kitoko nde 20 alata bakimono, aye aexpliquer bato ke papa Mike na lukanga Johnny Hallyday, nanga na collaboration na Johnny Hallyday, nasala featuring boye, Miselot alanda Wera na Afrique du Sud. Moi makambo tona posa bavie nde baloba, po bato mosusu ana te vana nzala na ye, ayebi ke nakoloba mamba Fally kaka ndenge wana po Wera boye. Non, bozala na barespect ya bato. Nabi batrophée Afrique. Ya lokuta déjà, ya lokuta batrophée na te, ya lokuta batrophée déjà. Batrophée wana tu na El Congo ezalaka nango lokuta, po musique ya Congo etambola na ni trophée. Toyebi ndenge musique ya Congo ebanda. Lelo boye na ignorance. Mais Werrason mpe azwa de. Yango toyebi bakora eza bavrai trophée oke te. Sera bakora kibwisa pipa papa Wera kutu ngakomama bawera na baJB, mpo biso tokoli mpena Wera JB. Tomona mpena ke kibwisa pipa 20 na noce Eclipse ebima na mokili. Album moko te ebima na Congo na génération na biso na baFally na baFerre ekoleka kibwisa pipa na Afrique nanu, mpo ntango bato baleka na mambo Wera, tamoni babilo mosusu epesa biso kanda kanda moto wana yango. Donc ngai neti boye naolala te, nakomi même traumatisé. Naotala mpena ke ah, bato yango mitema mabe. Est-ce eza Fally? Moto Fally, moto alotindaka bato na TV, bayaka balobaka makambo ezanga ntina. Biso mpe tolobaka makambo ya Fally ezanga ntina, mpo œil pour œil, dent pour dent, prison eza te. Soki boye na makofi, tobeta na taki misika na misiki. Misiki ezalaka bongo. Biso mona mpena ke guerre ya Koffi Olomide na Wera, Koffi na Ferre na Fally, Wera kaka na balacoste, ba J3, baroi David, tobeta quartier la te kao. Baimage eza na fikini wana, toyema Wera na mapeka tishe ye na ma campagne. Mopa akata ndule 2 heures, akenda na Ferre na Fally na podium. Ndula yango elekaka, batiaka yango mpe na batv. Donc Wenge eza force tranquille. Wenge wana te, ayebi te, c'est un villageois tout fait, ayebi te, c'est un ignorant. Baza bato oyo lelo il faut bazala lapide, il faut bazala tokodim, il faut bazala mpena ke saccagé et diminué, humilié, torturé. Bana wana bamanix omwa teke moto ayebi eloko te. Moto ayebi eloko te, aza ignorant, ayebi Wera te, ayebi JB te, ayebi Papa Wemba te, ayebi Kester te. Niveau bakomisa musique ya Congo, donc musique ya Congo oyo ezalaka déjà international. Tobanda koloba ngo combien de fois ke musique oyo eza musique oyo papa tabule abetela ba sept fois baolympia. Un ignorant aleki na kombo ya Fally. Yango abengaka bango baimbécile. Yango akoma abenga Fally c'est un imbécile tout fait mpona bake imbécilité boye te. Frère, te, nga nabaki nano, nalobi te. Tala oh, tosolola ko, tosolola. Ya biso obenga Fally imbécile. Po imbécile aotikala imbécile. Tena yoka wana nga naoloba ngai Liverpool nga mwana mboka nga Congolais. Nga Congolais na mboka na nga Congo. Na mboka no na mboka te fona finga te aza imbécile na bato nde ba imbécile boya kotanga ba kombo na ba pasteur boya ba imbécile. Botanga ba kombo baza ba imbécile baza ba imbécile. Ba pasteur bayo luka nini? Bazofingisa mboka oyo. Omona un pasteur teya o changer langage okomoteya makambo mosusu ezanga ntina oza imbécile. Franchement take mwana Congo trop c'est trop. Totika bino ba bêtise te po bato bakoli biso pe tokoli. Toyebi nde boyaki kosala ba église na bino banzala ti bokomi na bambongo pe boyede population na eloko te. Boyede population na eloko te. Est-ce que omona un pasteur moko boye un ignorant ofanda na TV obanda obeta masolo ya président Mobutu otali sikoyo Mobutu asala ba pont maraîcher biso outi outi Congo central tomoni tomoni trop. Donc bozala ba ignorant te to ba congolais bato basala makambo baza bato ata bakufa bazaka bato basala makambo. Mais omona ba individu mo tango oleka na TV obi ke musique ya Congo Fally moto akomi sango international c'est que yo congolais te aux étrangers pour un vrai congolais oyebi ke Tabu exista. Grand-mère Tolombo Makiadi exista papa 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 Madilu azala. Est-ce que akoleka na TV aloba ke musique ya Congo no musique ya Congo ezalaka déjà international. Pona wana siko na temps toza oyo distraction biso eza te po tozela dynastie volume 2 pe tozala pe na distrait te po déjà na miti ofera gagner musique ya Congo tout po oyemba lai oyemba nini ero ato beti na Olympia ato beti na Arena ato beti stade ya Wembley siko ba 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 ki okoyemba nini oyo ekotikala to eza kindoki so wana nde bato balobela yango te. Toye na bandenge ya ba depuis tobanda makambo ba rumba oyo ba Ferre babima na ba Fally lelo so otali ba nzembo oyo eza aligné oyo ba papa mikolo banda ba vie na biso ya ba 1960 baza donc so totie ba 60 ya ba Veredi tokiti tokiti déjà ba ba to ba Veredi ba 20 toye na ba toye na ba 70 80 tokita te ba 2000 bo banzembo eza penaki so oyoki depuis ba jeune babima banzembo eza moins bien kita mosusu père na bino père na biso akoyoka ezaka banzembo ya Ferre. Ah boya ba Fally te ba Fally ba te yoka na biso ba Fally ba Fally ba héritier ba Fabregas ba bosser bien mais ba qualité ya musique ya musique Congo ezaka bon ya ba qualité là vieux que c'est bandolo beloko moko abi andolo ba eloko répartition des voix ezaka ya kita mosusu Ferre ayemba na papa Malange soki soki nzembo ya Ferre na papa Malange ata vago seya nazal okake voix okake moto ya likolo ake boye moto asa ye boye ale moto ya likolo azwi ye bake donc musique ya Congo eza chant so yango lelo boye bango tu baoyemba na bango mais koyemba banzembo ezaki tofandi mikolo ke chef de l'État na gouvernement congolais bafandi na ba étranger baotala biso na RTNC batie mpena ke Ferre eta mosusu na terrain GD Fally na terrain Mefe ke eza mpena diffusé na ba chaîne tout Ferre ogagné kaka ata batie héritier héritier apola kaka po nini non Ferre ayebi Ferre ayebi nini Ferre ayebi Ferre ayebi musique ya Congo place oyo awuta nango nesika okende nango Ferre nde mutu azwa yango te Ferre ayebi place awuta nango do place awuta nango ntango baotravaille na baorchestre ya mike atiaki esprit ke so otali bainterview ya Ferre lelo Ferre abini ye alingaki ye alingaka featuring fo misa libanda landa ye normalement musique ya Congo ezali bongo ke featuring ya musique ya Congo fo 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 étranger soit soit malien vela biso Rambo asala featuring na Youssou N'Dour Youssou N'Dour na via ve Rambo oyeba yango te na album du patron soki soki nzembo wana okake oka Youssou N'Dour baoyemba na ve na ve Rambo omona penaki musique ya Congo na musique ya Sénégal esangani mais ebimisi siko art oyo balobaki musique eza art siko bato misusu bafan na TV ye aleki ne mpe na TV oyebi no musique te concert ya papa Wemba okenda te concert ya Kester ata ya francophonie ebetamaka ya basuka avant bavie bada ya 2014 na stade bazala te mais ofanda wana meme moto mosusu aleki na TV abandi obeta mpe masolo ya musique ya Congo ndira azalaka ata na rep mwa quartier latin à l'époque na Osho donc bozala ba respect ya babato oyo basala nzela moto asala nzela asala nzela akotikala kaka mokolo nzela donc lelo biso tosenga sikoyo moto batembo eyebo ndeko na ngai moto toujours moto eza chaud moto batembo eyebo biso sikoyo tosengi kaka eloko mo gouvernement. Tozongela ba fara fara. Dejà tokende pe awa nayebisi yo makambo ya Gauthier Sey lobi la le 19 ezala chaud chance nini opesi Gauthier Sey koto ba Gaulois balobi ke to kipe makambo na bango te eza makambo na bango. Ngai naza mwana mboka ngai na congolais biso outi na famille ya ba papa baye ba soda donc ba père na biso basalela mboka biso pe tosalelaka mboka mingi mingi na Congo ndenge tokola soki mobola to to bani yo moto ya mbongo oleki nga na mbongo oporte nga plainte to bandela yango be bato bao comprendre eloko te soki yo oleki nga na mbongo oporte nga plainte ngai naa na nga na eloko te tokomi soit na sous-ciat OPJ ayoki yo mwa ndambo ayoki nga abi te bokende boya lobi na tongo yo moto ya mbongo okwei na, na ndenge toa na Congo surtout ya lelo donc déjà nde toyokende boye mwana wana Bandal akweyaka depuis première procès déjà procès esilaka wana oyo etikali oyo ekoya na nsima ba distrait eza ba fanatique ya fa ya Fally ce sont des distraits bolekisa ntango na bino na mensonge bo accepter mensonge ekota na musique ya Congo mpo na honneur ya motu moko mais ozwa yango te musique ya Congo eza na bato basala basala honneur mpo na bato tu oyo eza oyo eza zala ti zala ndeke bapesi te toyaki na mwanda lobi ke mwana na bandala atanga na mwanda atanga na mwanda biso otikalaki mpona mpona observation ya terrain oyo mai océan tosangisi na nauta ya banana oyo mai océan na mai ya fleuve nautaki wana nazwi mai océan na mai ya fleuve mpona musique ya Congo bilima balobaki Fally balobaki mambo ebele mpona Fally balobi nini soki akontinue ye na bato na ye boye Fally akokufa d'ici bane tokende wana bilima bilima balobi mpona musique ya Congo bavie po mwanda banana eza, eza, eza Congo biso ozali na bino na boseya tititi akoda ye yaya motango olukaata kutu producteur bato to bakufaka moto to akufa nga mpe na baproducteur liwa na akufa oyo eza zala na ye place atanga na ekolo atanga na mwanda aloba asala fondation ekolo atanga na mwanda eza bizarre bana baza na baban ya bien te atanga na mwanda jalousie ntango ayaki fere ake mwanda mpo fere sikoyo mwana mwanda ya ntongo mwana congo central kote na bango yo sikoyo balekisa kaka otanga oleka neti na internat famille oyo babombaka mwana wana ya bandal na mwanda balobi famille wana depuis olongwa na ndako na bango na mwanda ndako na bango ekota cheseresse oyebi te ba famille oyo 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 babombaka mwana oyo ya bandal Fally ozolobaloba trop zalo soki eutaki epa père wana balobi mpe lobake yo ofandaka na ndako ya tata wana te lobake yo oliaka biloko ya tata wana te donc cette fois-ci biso outi mwanda nayoki mpe sango abe oke mwanda okesa nini mpona mwanda bapede na océan wana toyaki na bino bongo yo toyaki nosomona ye pede osoka na océan olesibia na soko na océan océan wana so boke mwanda mpo bosala makambo koleka papa Hervé déjà Fally déjà na baranki na motema mabe odimnada akongo mboka na yo na kati ya mwanda olobaki oza na place okolala te oza congolais mais olingaka konuire Congo se koya congolais solo te alobaki na mwanda ana place akolala te siko Ferre Gola ntango awuti Kinshasa ntango nzela nzela papa Hervé ayeli nzela ndenge eza lelo bambouteillage mambo ebele Ferre Gola ndima ye kolala na village wana science tongena bino soka barbecue alali na village au 18 ans molili ekoti mpona humilité précier la gloire siko lelo Fally akomi na posa akebeta na mwanda yango bana mwanda babi ah l'hiver memela ya nao nde zala zala nano avant noko ebeta fo okota nao na zala mpo yo yo ano ndeke avant bama ya boseyan oyo tofongola tobwaka toloba mpo soki oke na mwanda osala eloko te osala eloko te naki motema mabe na yo odiminaka mwanda yo obaki na mwanda ngai na olala te nga Fally donc yo oza Fally yo okufa te yo oleki Papa Wemba na musique nini na collaboration nini oyo asali eleki bacollaboration Papa Wemba eza te mpo bazoba bato na ye na baimbécile baleka na TV bando manke bato barespect na bamort biso mpe totika bino te makambo vraiment boye congolais mpena afongami miso totika bino te mais rendez-vous eza moko dynastie volume 2 oyo bato tu baozela le 30 septembre tozala na showbiz ezaka 100 dollars à part wana 40 papa Hervé apesa yango bato ya este ndenge akabolaka kaka na bato. Po po avant tobeta stade, aza le seul musicien oyo ya génération na ye asalaki don l'hôpital ya monene, po Sana eza hôpital ya moke te, Sana eza hôpital ya monene. Na be tokozwa temps ebele te, bandeko baza ebele. Toyebi, toyebi, toyebi. Oyo eza Congo Esengo, oyo eza Congo Esengo, ezala ya likolo. Mais vu que toyaki, esenga topase message. Bato tu bozelaka Dynastie Volume. Mais le 25 novembre tozala na Côte d'Ivoire. Nayebi ke Congo Esengo ekoaccompagne biso na Abidjan. Tozala wana le 25 novembre na Soficom Hotel Ivoire, la bonne musique. Après wana, Papa Hervé aza na Dallas, azonga su Chicago na retour na ye. So bolongwe, bolongwe Côte d'Ivoire, bozongi? Soki tobeti le 30 oyo na Showbuzz, après quelques mikolo, mouvement eke tourné, un vrai tourné ya teke tourné. Bino mo teke calendrier bino botie eza différent na calendrier ya Ferre. Ferre, calendrier ezocontinue ya série par série. Omo te aobeta na mboka na ye, ake abeti libanda, azongi. Tokende kaka États-Unis, tozonga Congo, Dynastie D pa Côte d'Ivoire, tozongi ba France. Tozwi calendrier mo te otya eyebangisa bato. Pourtant otie calendrier, calendrier na yo to eza baconcert, bato basanganaka, eza bafestival neti concert ya nini ya Uganda festival. Donc babeta soki 50 50 musiciens bauta partout bakoya po festival ezalaka bongo. Aza mpe le seul Congolais te oyo aza na ndule wana. Eza na bana babeaux-arts, bana ya ba donc presque bacongolais mo 4 5 bakokende bandule. Calendrier abimisi oyo ya bastade mpe na matière ya bastade. Na double stade, omoni Werrason patie double stade. Ya double stade abetaka. Ah ouais. Awa nango apesi double stade na bato nini? Ana bato nani apesi double stade de Martyr? Moto abeta na stade de Martyr ya mabe, bato bakufa, bato bakufa wana bibembe, abimisa ata 1000 francs te. Ale Congo oyo kaka ndenge makambo ekende boye na buzobo, Fally akomi na mboka na komanke bato bakufa, bato na bato nde bamankaka bato na baautorité. Ye moteke moto afali oyo alobela Fally, mpo obeke to tolobaka Fally ya motu mabe. Motu azokotela Fally lelo afinga chef de l'État, mpo mona kaka aza motu mabe. Towana badetail wana te. Bon, oyebi ka babeta U Arena. U Arena osala eloko te, mpo U Arena déjà, pour votre babillet stili nyonso. Babillet wana bato basombi babillet ya faux. Bokeba, jour ya ndule baolia bino na liboso ya U Arena. Ateki babillet ya faux, je te jure, frère. Babillet to basombi na concert ne eza babillet ya solo te. So bwana tembe. Bato basali baréservation. Te, eza babillet ya solo te. Afrappe bato po concert mpe kozala te. Nani otikela Fally abeta na France? Akoyemba nani? Moto akoyemba, moto wana valeur ya papa oyemba te, valeur ya Kester te, valeur ya Kofi te, awera te, ajibe te, ni ya papa. Liboso ayembaka bato ndeni? Ayembaka bato na ye oyo ayembela na banzembo. Yo mona da Kofi to Fally depa alonga quartier na te, ayembi Kofi ndenge ezalaka rep moko ya Ferre boye. Wera motema mabe. Yo mona daki concert moko Fally ayembi papa oyemba sans organe, sans autotune, sans demi ton. Donc non. Donc concert Arena ebangisa biso te. Tokomi daa na suka. Bandeko mosusu mpe fo bayamba, tomona balongue jambe, baza bajonathan, baforme babg manda. Vraiment, nous sommes nombreux. Je sais pas, badédicace rapidement. Dédicace eza te. Rendez-vous ezaka moko, le 30 septembre na Showbuzz. Topakolaka mafuta, topakola mafuta. Merci na Gaulois, merci na Gauloise. Tovote Papa Hervé mpona trophée solo. Ferre azwa trophée wana ya bavoix ya solo. Batrophée na bino ya lokuta bozwi esuka kota bapede. Trophée eza ya solo oyo Ferre aoki ezwa na États-Unis kuna. Non, oh, trophée Fally azwi wana eza lokuta. Eza batrophée bapede. Oh, nde bapesi. Eza batrophée ya bapede, mpo moto amema ide ya batrophée wana eza nani? Eza Fally. Vu que Fally c'est un PD, Fabregas ya bato te, alati kaka kuruza pamba. Na tokolongole mpe kaka na makambo nde tomesana kolongole, mpo maestro azali mpe problématique te. Toye bayebi mpe nga mpe Liverpool. Ntango nalobelaka maestro, nalobelaki kaka na motema ya bien. Donc merci na trophée ya Fabregas, c'est bon, mais afali quoi? Tokomi daa na suka émission. Ah, l'hiver, napesi bato tu batalaka bambote. Ebele, napesi Jani Tabu bambote ebele. Tomonani mikolo oya. Ciao na Joyce. Tourne, botourne émission na bino. Ndelaka po obuki kaka. Aya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation. Neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez.